Bah maman, vous qui dites solo, c'est magie. Ah, mais les pisons, ma solo ya sika, ma solo ya sengo pona pona nekoyo. Na be pis naturel na ye, oyo epe saka goupe pimbo na bilou na biso, pona sengo ya ma bota na biso. Magie pondou, magie poulet, na magie tomate. Oyo bo mesani ko somba na 100 francs, et kiti na 50 francs. Nyon so pona ko pesa bilengi na ba mesa na biso ya pona ne. Bonne année oyo, bilengina bilengina magie, soupe goyo wapi, ba plaquette na biso ya magie, et kiti na 50 francs, na talomu, yeah. Topé se sengwe belé na ba mesa ya bonne année.